Bandeko na ngai napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deline naye kosala video oyo mpona kopartage makambo oyo Nzambe alobaki na ngai pe atalisaki ngai na partage yango na bandeko nyonso oyo bokolanda ngai na video oyo. Yango wana na kosenga na bandeko nyonso tobondela po ete tokende na oyo Nzambe atie po ete topartage na bino na video oyo tobondeli. Nzambe papa na biso na lola mozaisa likolo pe na se ekolo Yesu Masiya papa topamboli oyo tokumisi oyo tonetoli oza malamu mingi kumama na Seigneur na souffle de vie oyo pesi biso pe na makasi oyo pesi biso na nzoto ngai na ndeko nyonso oyo akolanda video o papa topesi yo lisusu merci mpona nyonso ozosala kati na bomoi na biso papa napesi yo merci na makasi opesi nga kofanda devant camera mpona kopartage makambo oyo otalisaki nga mpe olobelaki nga elongo na bandeko moko na moko oyo baolanda nga na kati na video oyo. Yango wana Saint Esprit zala na nga zala na nga ezala ngai te naloba me yo nde loba na place na nga Seigneur po ete bana na yo bayoka yo bakomprendre nini oyo olobeli bango na video o papa kumisa masanjolama netolama na yo na bondeli bongo na kombo ya tata pe ya mwana pe ya molimo santu amen. Bandeko na ngai mama Deline napesi bino lisu mbote bandeko nyonso obolanda nga na Deline TV napesi bino mbote babone nyonso ya Deline TV napesi bino mbote Nzambe aza na moko esika bozali. Lelo na ye kopartage napesi pe merci na bandeko nyonso botia ba commentaire botinda ba audio bandeko nyonso merci na nyonso na video oyo to partageaki to eutoleka ya makambo ya ba ange o babatelaka ba couple en tout cas Nzambe azwa lokumu nazwi ba témoignage ebele ya batu et puis video wana esungi vraiment ba couple ebele Nzambe azwa lokumu mpona yango na pamboli Nzambe. Lelo nakoya kopartage makambo oyo Nzambe alobaki na nga pe atalisaki nga ezalaki le 14 makambo wana batalisaki nga ezalaki je crois le 14 ou le 11 août okaka utoleka nde Nzambe atalisaki nga makambo oyo na ina partage na bino alobaki na nga pe atalisaki ngai pardon ezalaki le 14 ou le 15 septembre okaka tozana na septembre okaka mikolo ezokende na septembre okaka nde Nzambe atalisaki nga makambo oyo na ina partage na bandeko nyonso oyo bozolanda nga na video oyo. Bon ezalaki na kotaki ba prière moko boye nazalaki na ba prière vraiment tozalaki na ba jeûne et prière moko tokotaki donc ezalaki na fois na dernier na jour ya suka na ngonde bolimbisi nde na fukamaki nazalaki kobondela à l'après wana ezalaki jeudi wana ezali le 15 septembre ka oyo toleka nafukami na osambela bandeko na nga kosambela nafukami na nde kosambela nde na bandi koyoka Nzambe akomi kosolola na nga Saint-Esprit akomi kosolola na ngai ayebisi nga boye yango na bolobaki ke na partage na bandeko moko na moko oyo bokoyoka nayebi ke ekosunga biso vraiment makasi makambo Nzambe alobaki atanga moko esungi nga vraiment makasi natiaki yango ka te vraiment natiaki ka na eloko yango te mais le Nzambe alobi nde naye kocomprendre nga na bia Nzambe aemonaka makambo oyo kutu biso ta mosu no toremake te no totieka te no toremake te mais Nzambe sa aremakaka yango deja mpe ayaka koprevenir biso mpo mabe ezala te nde Nzambe ayebisi nga bandi koyebisa nga alobi na nga abi Adeline
bana na ngai bokabwani ezokota na bana na nga. Abi bokabwani ezokota na bana na ngai. Ngabi bokabwani ezokota abi oui. Abi nazoka mabe nazoka mabe na likambo wana po ezokotisa bokabwani na kati ya bana na nga. Ezokotisa bokabwani na kati ya bana na nga. Donc bokabwani moko o monguna satana te. Mutazwa kotia bana na ye bakabwana, me bana na ye bango moko bazokabwana. Alobi Saint-Esprit sungana loba no ndenga loba kibongo na kotia commentaire sima. Ayebisinga lobi nazoyoka pasi, nazoka mawa ya komona bana na nga bazokende na kokabwana. Bokabwana ezokota kati na bana na nga bazokabwana. Nga na bipo na ndenge nini bana na o bazokabwana na ndenge nini. Ayebisinga lobi ke eza na bana na nga ebele bazokoloba ke Yesu Masiya azalaki mutu mwindu. Epi eza na bana na nga ebele bazoboya na bango babi te Yesu Masiya azalaki mutu mwindu te, azalaki mundele. Balingi na bango badoki eloko wana yango nde ezosala ke bana na nga bakabwana. Ngana bezosala bana na bakabwana abi oui. Abi oui. Abi yango ngai Nzambe nalingi te bana na nga bakabwana. Nalingi bokabwani te na bana na nga. Bandeko nga na remaka yango te, nga na tionka te, me Nzambe nde mutalobi. Le Nzambe alobi esika siko na komo ba seke ezozala bongo, seke ezozala bongo. Donki tozwa mayele yo ozolanda nga zwa mayele na makambo na oloba. Alobi bana na ngai bazokabwana po batu mususu bazokende na bokabwani. Po batu bana na nga misusu bazoloba ke Yesu Masiya azalaki mutu mwindu. Yesu Masiya azalaki mutu mwindu. Bana na nga mususu balobi te azalaki mundele. Azalaki mundele. Azalaki na Israel. Azalaki mundele. Abi yangwana ngai Nzambe nalingi oya koloba ke Yesu Masiya azalaki mutu mwindu. Aloba teke oyo azoloba ke Yesu Masiya azalaki mutu mundele aza na faute, aza akobunga. Oyo pe azoloba ke Yesu Masiya azalaki mundele aloba teke oyo alobi ke Yesu Masiya aza mutu mwindu ake na kobunga. Alobi nalingi bokabwani wana te. Nalingi bokabwani wana te. Oyo azoloba ke Yesu aza mutu mwindu abungi te. Oyo pe azoloba ke Yesu aza mutu mwindu aloba teke oyo azoloba ke Yesu azalaki mundele abungi, aza akobunga. Oyo pe azoloba ke Yesu azalaki mundele aloba te na oyo azoloba mutu mwindu ke akomi abungi. Nalingi bokabwani wana te. Po yango nde ezosala ke bana na nga bazokabwana. Nalingi eloko wana teke bana na nga bakabwana. Nalingi bana na nga bozala bomoko, bozala ensemble, bozala bomoko, me eloko oyo ezokabola bana na ngai. Lera lobi bongo mutu na nge bandi kosala. Bandeko na nga nazalaki na pongi te, nazalaki ndenge nazoloba na bino boye nga nafukami nazosambela na nga, nde Nzambe bandi koyebisa nga makambo oyo nazoyebisa bino. Après elo nini yaki koleka na tuni na kanisi siko na makanisa ko mokanzanga nolinga na comprendre Nzambe lo ni azoloba na kati wana. Nolinga na comprendre ye kolinga ko comprendre nga na olinga na comprendre banani baza na raison, banani baza ya kobunga. Banani baza na nzela, banani baza ya kobunga. Ma moko skole na bandi ko kanisa ndenga azolo expliquer nga nazomona azoloba teke ba o bazoloba ke Yesu azalaki mutu mwindu na ba o bazoloba ke Yesu azalaki mundele batu mo baza kobunga na kati wana. Donc nazo sentir yango te na makambo oyo azoloba na nga. Nde ayebisinga bia Deline barasi nyonso eza ya nga. Ngai Nzambe mutu nasala barasi nyonso epi nalinga barasi nyonso ezala lolenge oyo ezalelaki. Atani nga lobi race rouge, race jaune, race blanche, race noire. Ba race wana nyonso ngai Nzambe mutu nasala yango.
ngai nzambe nasala barasi wana nalingi te bokabwana wana nzambe mutalobaki na nga bandeko na nga nga nalobaka makambo nzambe alobaka na nga yango wana nga nalobaka abi barasi nyonso nga munasala yango ngai nzambe munasala barasi nyonso eza na rasi te na mokili oyo nga nzambe nasalaki te abi rasi nyonso nga munasalaki yango yango wana nalingi te bokende na kokabwana nde après lokwa siko ndenge alobelaki nga siko na comprendre te nazalaki na posa na yeba seke ogise eza nini mpo yesu azalaki yesu masiya oyo akufaki na ekulusu azalaki na mokili oyo selon nga nde nayebiki azalaki na mokili oyo yango wana siko fo nayilinga nayeba nga siko nazoyebake azalaki mutu mwindu par rapport ya nga par rapport ya makambo ba révélation na mona nde toyeba pepe nde balakisa biso na école na ba église na nini na bible ke azalaki mundele nde balakisa biso na bible so par rapport à ba révélation biso moto zozo nga mo pe nazozwa nazo comprendre ke azalaki mutu mwindu so le nzamba zoloba nazomona ke aza na ye contre te ba o ba batu mwindu contre ba o ba mindele te siko nalingaki nayeba na tuni question nga na bikolo eske yesu masiya azalaki mutu mwindu to azalaki mundele azalaki mutu mwindu to azalaki mundele olobi na nga barasi nyonso yo mutu osala barasi nyonso oui na ndimi ke barasi nyonso yo mutu osala yango eza na rasi moko te na mokili oyo yo osalaki te nyonso yo mutu osalaki yango sikoyo kasi eske yesu masiya oyo akufaki na ekulusu azalaki mundele to azalaki mutu mwindu mpo ngai nayokaki balobaki ke makambo yango esalamaki na mbanza Kongo ke yesu masiya azalaki na mbanza Kongo babakaki ye na ekulusu na mbanza Kongo eza lukuta na tuni bongo ese eza lukuta nde bandeko na nga nakanisaki ka arépondre nga na oui ou non ke te eza ya solo to eza lukuta oyo nga nakanisaki yango wana nde mbala moko na bandi komona misu na nga efungwami nakomi komona vision moko boye epuis vision na siko misu na nga ezokende misu na nga ezokende nayebi te nde na koexplike namona mutu amona mamba bongo mingi papa Didier pende omo abia de misu na nge ekei misu na nge ekatisi ekei tina ke komona boye nde mokolo wana nga mpe namonaki ndenge papa Didier amonaka namoni misu na nge bandi kokende misu na nge ezomona boye ezokende nafandi kimia namona makambo misu ezomona nde namoni misu na nge ekei ti emoni place moko boye ezalaki lokwa mwa libulu moko me libulu yango ezalaki na etage ozokita na babenga oni ezalaki lokwa ozokita na escalier na libulu yango ozokita po o porte donc libulu yango ezalaki lokwa porte mais faut kita po eza na se ya mabele misu na nge ekomi place wana namoni misu na nge ekiti na escalier wana nayebi te soko bocomprendre bao bamona bavision bokocomprendre mam na oloba misu na nge ezokende nga nafukami na obonda misu na nge keye ekomi place wana ezalaki porte moko me eza na se ya mabele donc misu na nge ekiti mpe escalier ekomi na kati wana namoni mwa terrain moko ya moke wana ndeti hall moko ya moke wana nde misu na nga emoni lisusu porte moko na kati kuna porte moko monika nde ezalaka lokola na Afrique nde basalaka bafour basala wana mpona kosalela mapo basala na banini wana porte yango ezalaki lokola bongo na kati wana na se porte moko ezalaki bongo fo ongunzama mpenza mpo okota na porte yango nde sikole misu na nge ekomi wana place wana namonaki mutu te namoni kaka porte moko kuna misu na nge ekomi na porte yango sikoyo nga mona bi eske misu na nge kokatisa ekota na porte wana to ndeni mbala moko bandeko na nga ngai na rejoindre misu na nga nakomi si place wana donc mbala moko esika nazalaki nakomaki paralysé
na koti siko na kati ya vision na nga na keti esika misu na nga ekomaki. Nde nakomi wana nde nakomi wana pardon avant nga na rejoindre misu na nga esika ekendaki na bandi komona bongo bamona ndi kotuna lokwa na sante présence ya Nzambe azalaki na ye kaka ezalaki nango kaka wana me naomona vision natuni Seigneur nga na bi kolo ozolakisa ngai nazomona misu na ngai ezokende ezomona pe namoni pe ake misu na ngai kiti na libulu moko wana epi nazomona boye namoni porte mona kati ya libulu wana elakisi nini mambo naomona mamo Nzambe arépondre nga alobi oyo eza na mbanza Kongo bandeko na oyebisa bino makambo namonaki Nzambe abi na nga oyo eza na mbanza Kongo okomi na mbanza Kongo ngana bia bon na mbanza Kongo ngana kamenga koma na kokoma na mbanza Kongo abi kasi olingo yeba makambo elekai na mbanza Kongo ti abi olingo yeba kasi makambo ezaki na mbanza Kongo yango na ina talisa o makambo oyo elekaki na mbanza Kongo bandeko na nga nayebi te soki bo comprendre mam na oloba nalobi boye vous eza bien te Seigneur kolo nayebi te mongongo so ezwini ba changement climat oyo donc nena loba bolimbisi na senti na oloba me mongongo ezobloka ebloke sikoyo nena loba boye natunaki Nzambe ke eske makambo oyo eleka na mbanza Kongo makambo eleka na mbanza Kongo bao bolanda nga makambo eleka na mbanza Kongo nga na yoka ke Yesu Masiya azalaka na mbanza Kongo Yesu Masiya azalaka na mbanza Kongo epi babakaka nekulusu na mbanza Kongo na bakoko na biso babakaka Yesu Masiya nekulusu na mbanza Kongo ozomona do Yesu Masiya azalaki Congolais nga na yebi nga na yoka ki azalaki Congolais azalaki na mbanza Kongo esalama kuna azalaki mutu mwindu lokola ngai na yo sikole Nzambe azoloba na nga siko natuni question ezalaki question natunaki ese makambo nga na yoka ke Yesu oyo esalama na mbanza Kongo ke Yesu Masiya azalaki mutu mwindu na mbanza Kongo eza lukuta ndemba mona moni misu nange komi kokende na kasi bo comprendre nazonga mwa moke pota mosu bo comprendre te ok le nga sikomba moko Nzambe ayebisi nga lobi kasi olingo yeba makambo oyo elekaki na mbanza Kongo yango na memio na makambo elekaki na mbanza Kongo bandeko na nga Nzambe aza Nzambe aza Nzambe ndeka tolobaka atalisa biso makambo oyo eleka na makambo oyo ezosalama si place na makambo oyo ekosalama Nzambe akoki kozongisa na temps ya kala alakisi yo makambo elekaki na kala ovivre yango comme si ozalaki présent wana le makambo yango ezoleka akoki pe komema oyo oza awa memi o quelque part esika makambo moko ezosalama ozovivre yango comme si oza présent wana akoki pe komema na futur na makambo oyo ekosalama ovivre yango avant ke esalama donc nga Nzambe amemi nga na makambo oyo elekaka na mbanza Kongo na periode ya Yesu Masiya na periode ya Yesu Masiya na nini wana na nini oyo Yesu Masiya vivre na mokili oyo anini na oyo Yesu Masiya vivre na mokili oyo toyebi ke l'air do temple katanaki nde to temps ekomaki montre ekomaki na l'an 0 calendrier pardon ekomaki na l'an 0 le Yesu akufa eboli a vivre ki ezalaki na neni na wana totanga ona ba classe ke 400 ans avant Jésus-Christ nini boye avant Jésus-Christ mais nayebi kutu te bato ya théologie bakoyeba anini Yesu Masiya azali na mokili oyo abotama na neni ukomena ta biso toyeba pe ata makambo ani Yesu Masiya abotamaki don na ne wana Nzambe amemaki nga na ane wana bandeko na nga na koti place yango nakomi sikoyo place na rejoindre misu na nga nde na rejoindre misu na nga nde naye kokoma place ya porte wana nayebisi bino ya moke wana
na ngunzami na koti pe na porte wana ngabi don na ye kotala makambo oyo elekai na mbanza Kongo. Don makambo oyo elekai na mbanza Kongo eza Yesu Masiya na mbanza Kongo bandeko na nga na koti place wana bandeko na oyebisa bino na oyeba ndenge awa expliquer bino te. Le na koti place on bamona moni basoda na moni bato ya tango ya kala, bato ya tango ya kala basoda. Qu'est-ce qu'on attend? Mais ne ko remarquer que bango baomona nga te na moni bazosolola bobo mba moko puna koti ti ngabi awa eza nimba mona eko comprendre que eza prison place on ezaki na sa mabele ezaki prison o nga na kende kokota kuna bandeko nde na koti na prison wana na koti lisu na kati ya prison na moni susu na sa mabele bandeko na nga ezaki na sa mabele nde na oyebisa bino do na sous-sol na kititi na keti na koti do na kati ya sa mabele wana na ba selile ya ba prison baselile ya ba prison mais ezali pa munene penza to nga na monaki nde na ke kota place moko boye nga na bi na moni ba prisonnier ebele ba prisonnier vraiment ebele na monaki ya batu mwindu vraiment nde siko nga na tali nga bi lokwa nzamba alobi na nga ke eza makambo oyo esalamaki na mbanza Kongo. Lokwa eza makambo oyo esalamaki na mbanza Kongo seke nge loba nini Yesu Masiya aza na prison oyo ubien ndenge nini ojise na esala nini po nzamba alobi na nga ke lokwa nalingi nayeba makambo elekai na mbanza Kongo yango amemi nga na mbanza Kongo namona makambo oyo elekaki na temps wana bandeko na moni ba prisonnier ebele vraiment le na bandi kotala ba prisonnier wana mbala moko bango baomona nga te en tout cas mutaba nde komona ngai te do nazomona na bato ya periode wana nde bande kolata nde bazalaki na prison nde bazalaki vraiment dozotala mpenza ke bato mwindu me bozomona ke baza ya génération na biso oyo te baza vraiment ya temps na biso oyo te ya periode na biso oyo te bandeko na nga na koti place ba prisonnier bazalaki ebele bafandi me baomona nga te so nga na otala nga na bi Yesu Masiya aza parmi bato oyo me nakoyeba ye ndenge nini nayebi elongi na ye te nakoyeba Yesu Masiya ndenge nini aza parmi bato oyo baza na prison oyo bandeko na ndotala bona mona kaka mutu moko siko ndenge nazalelaki na kati ya prison wana nazo comprendre ke bato bazana baomona te bazali mibali na kati ya prison wana ntoka mwasi azalaki te bazalaki vraiment mibali na mibali nde après na ye komona moko na bango azotala nga azofixe nga regard le azotala nga siko na kati na nga nazoba eske ye wana koza Yesu Masiya po azomona nga ndenge azomona nga ndenge amoni nga nazotala ye mba moko nga bi nakende pembeni natuna ye ezala kitoko te so eza ye te mbala moko bandeko na nga namoni mwana mobali wana abandaki kotala nga oyo nazalaki na hésitation naoloba eske koza ye to ye te namoni ye akomi na elongi ya Yesu oyo ya filme ya mundele bamona bi wow eza nde yo Yesu Masiya eza nde yo kolo Yesu nde napusani pembeni na ye nde namonaki Yesu Masiya oyo azalaki mutu mwindu akomaki na elongi ya Yesu oyo totalaka na filme akomaki na elongi ya mundele oyo ajua role ya Yesu na filme na mandefu na ye akomaki na elongi wana na suki na ye boye nde esika na ko comprendre ke Yesu Masiya nde yeyo nde napusanaki pembeni na ye napusani pembeni na bi yokolo Yesu andimi nde tobandi kosolola na Yesu Masiya na kati ya prison wana oyo azalaki nga na yebisi nga na bi na Bible totangaka ke yo ozalaki mundele ozalaki na Israel nzoka nde ozalaka na mbanza Kongo
nzoko ozalaka ana mbanza Congo epi na Bible totangaka histoire na yo nazoyebisa ye na Bible totanga histoire na yo mais bayebisaki biso te ke ozalaki na prison nzoko okotaki nde na prison okotaki na prison bi oui mbala moko tobandi kosolola namoni mbala moko basoda baye bandi kobenga bobima babimisi bango wana le babimisi bango nyonso babimi nga pe na bimi na baprisonnier wana tobimi na bango donc nakomaki parmi baprisonnier wana na bimi na bango me baomona nga te moto abanda omona nga te ezalaki Nkolo Yesu Masiya ye moto abandaki komona nga bandeko na nga bomona nga mama Deline oyo ebandi eza libome bandi eto nini me makambo nga na vivaki yango wana après totelemi kote ya kwe mobwe na mikana sa mabele wana na sous-sol wana totelemi bazwi baprisonnier nyonso batie bokende bobima boya baprisonnier nyonso bazalaki ebele wana bazotindika bango ndeka basala baprisonnier nde nga siko na telemi Yesu Masiya atelemi pembeni nga pe na telemi pembeni na ye tozosolola le tozosolola ayebisaki nga makambo ebele bandeko na nga tosololaki ebele bandi kobetela nga makambo nyonso ndenge elekelaki abeteli nga na ndenge makambo alobaki na nga makambo bandeko na nga nazoyebisa bino verite makambo ebele nasolola na Yesu Masiya nde na izongi boye na kibomoto nazongi nango te ngai elo nayebika na ebandeli nde nga na bandi nde koyebisa ye nandi koyebisa ke biso totangaka yo na Bible balobaka na biso ke yo ozalaki na Israel kuna ozalaki mundele me nzoka nde ozalaki na opea na mbanza Congo awa nga kuna yokaki kaka ozalaki na mbanza Congo me namona baportre oyo batambulaka na yo namona bango baportre wana me bazalaki bato mwindu esika nga na ndimake yo ozalaki na mutu mwindu wana skole na osola na Yesu Masiya oye azalaki mutu mwindu me akomaki na elongi ya Yesu oyo afilme pourquoi akomaki na elongi ya Yesu oyo afilme eza te ke ye azalaki na elongi ya filme nazoloba bango a 100% Yesu Masiya azalaki mutu mwindu na po oyo nga na yo toza nango bandeko nango ozolanda nga me lokola nga nayebi na elongi wana te toza na foto na ye te oyo ekolakisa biso vrai Yesu Masiya foto na ye eza te yango wana amibimisi mpona mona na confirme ke eza ye oyo balobi na biso na Bible nde na ye komona ke alati elongi ya mutu oyo ya filme alataki elongi ya mutu oyo ya filme mpo ngai nazala na confiance ke te oyo naosola ne eza vraiment Yesu Masiya ozomona epi esalamaki ndenge wana nazalaki kosola na Yesu Masiya oyo bapresenta biso na bakatoliki oyo bapresenta biso na filme wana elongi wana Yesu wana te wana aza na ye mutu aza na ye ater oyo ajuaki asalaki nini oyo asalaki me Yesu nde alataki elongi na ye mpo nga nayeba ke eza wana Yesu Masiya nde nazalaki kosola na Yesu wana totelemi ne me nazalaki na esengo ya komona ke nazosola na Yesu azobetela nga histoire azobetela nga lisolo ndenge ezalelaki abetelaki nga masolo asololaki na nga alapres basoda baye wana babiyo basoda baomona ye kaka nga kuna tunaki ye na oyeba natunaki ye bazomona nga te abi te moyeba mona yo eza te moyeba mona yo eza te mamo baye wana bayebisi babi yo mpona nini so tobi na bato bokende na gauche yo kendaka na droite yo oza kaka kote na yo moko oza kaka kote na mokale kende kuna yo mpo oza prisonnier yo kanisi yo nani na biso naoki pasi modele batraite Yesu batindiki ye mba moko ake na groupe wana le ake na groupe wana atali nganga pe natali naoki mana motema me aseki mba monga pe naseki ngabi bazoyeba na bango te nani o bazotindika bazoyeba na bango te nani o bazosangisa na baprisonnier bazoyeba te ale bazwi bango batindiki bango bobima babimi wana nga siko natikali wana nga moko nazozela bango baya bakei kuna so bakenda osala nini nayebi pe te
après namona kaka bandi kozonga bazozonga bango nyonso bazozonga nga na temika nazozela ye bazongi bango nyonso bakoti nazomona pe ye te nga na bi wapi yo nazo basiko kati na nga wapi yo nalingi namona yo na continue masolo esili te na posa na yeba nyonso oyo elekaki ana mbanza Congo nde mbala moko namona ka parmi bato babimaki wana namona ka mutu moko na bango a changer akomi nelongi ya Yesu o a filme nde nalobi yo wana le nakoti pe wana nafandi na bango bakoti bango na kati ya prison nga pe nakoti na kati ya prison wana tofandi na bango bakiti moko bafandelaki ndezaki na mabanga bafandisaki bango na bamabanga moko bafandi wana na mabanga ndenga pe nafandaki pembeni ne abandi kobetelanga masolo asolaki nanga makambo ebele malheureusement le nazongi na kibomoto boye nazongi na makambo nyonso te mais ayebisaki nga makambo ebele oyo esalamaki na mbanza Congo vraiment eloko na ye nayebisa bandeko ke nga mama Deline nayebi ke Yesu azalaki mutu mwindu à 100%. Nayebi azalaki mutu mwindu à 100%. Mais eza na bato oyo bazo comprendre eloko te. Oyo bazo comprendre te, bazo mona ke Bible elobi na biso ke azalaki mutu ya Israël. Azalaki mutu Israël, azalaki mundele, azalaki boye. Donc eloko oyo nga na reteni na makambo o nzamba atalisi nga na lolenge nzamba alobaki na nga donc nge lobake nga mama Deline le nazolobake Yesu azalaki mutu mwindu nazokokwa nango ke azalaki na ye mutu mwindu azalaki mundele te na ondima ngo naloba teke oyo azondima ngo teke aza mwana nzambe te oyo azondima ngo teke aza mwana nzambe te do naloba bongo te ozomona donaloba bongo te toza biso nyonso bana nzambe oyo eza le nécessaire na kati ya makambo nzambe tondima Yesu Masiya comme Seigneur pe Sauveur yango eza nécessaire na vie na biso kondima Yesu Masiya comme Seigneur pe Sauveur akufelaki yo nekulusu asopaki makila na ye na talo po yo na ngai tobika oyo eza nécessaire na vie na biso yangwana do tokabwana te bokabwani ezala te na mutu oyo aboyi na ye kokota kati na verite a comprendre verite mutu omoni Yesu Masiya alobi na Bible eza na passage moko elobi ke ndenge nini na koyebisa o makambo oyo ya likolo epi ondima yango po yo outa na likolo te makambo oyo ya likolo ndenge nini na koyebisa yango ondima pe yango soko outa na likolo te donc eza pasi na bato oyo baza na révélation te bandima donc Saint-Esprit ka mutu azosala kati na bato oyo bazondima yango donc Saint-Esprit ka mutu azosala kati na bato oyo ndeti nga na ndimaki ke Yesu Masiya azalaki mutu mwindu par rapport ke namona baportre oyo bazalaki na ye bazalaki bato mwindu yango wana koma mutu azalaki mundele atambolaki na bato nyonso bato mwindu non ozomona donc azalaki mutu mwindu esika nayaki kondima ke nde pe na ye koyoka lisolo ke esalamaka na mbanza Kongo bamona ndimaki yango na ndimaki yango mpo batrasi oyo ngai na monaka yango wana nayaki comprendre ke oui na ndimaki yango nde nayebisa bino mpe na monaka mama na nga na mutu moko ya mutu mwindu abengaki maître na ye abengaki maître na bango mais mukolo oyo namonaki ke maître na bango wana namonaki ke maître na bango akomaki na elongi ya Yesu oyo ya filme nayaki nde comprendre ke maître na bango wana ezalaka na nde Yesu Masiya ezala nde Yesu Masiya siko ndenge azalaki mutu mwindu donc esika nayaki comprendre ke oyo bazoloba ke Yesu Masiya azalaki mutu mwindu makambo wana esalama na mbanza Congo nde esika nayaki rejoindre bango na comprendre ke bango baza na vérité na comprendre ke bango baza na vérité après nde na comprendre makambo ebele ke Bible eza ya biso eza histoire na biso na comprendre yango na ndenge na ye koloba le 15 septembre awa na 2022 oyo tozali nde nzambe amemi ngai na mbanza Congo Yesu Masiya
na biso azalaki na prison. Azalaki na prison na Bible totangi esika mote ke bazwaki Yesu bamemaki ye na prison. Tomoni te esika bamema Yesu Masiya na prison. Me ngai na ke mona Yesu azalaki na prison na bato ebele. Na bato ebele bazalaki na prison wana. Donc alobaki na nga makambo ebele oyo akokaki koloba na nga. Alobaki na makambo ebele akokaki koloba na nga. Et puis na prison wana pe bakangaki pe na bato mosusu. Bato mosusu bazalaki na prison wana pe bakangaki bango pona ye. Bakangaki pe bato mosusu wana pona ye. Yesu Masiya expliquait nga makambo ebele oyo lelo oyo soki Nzambe asali ngolu un jour ayebisi biso ba makambo wana to comprendre makambo oyo elekaki na vie ya Yesu Masiya nde bakangelaki ndenge ezalaki vraiment a expliquer nga makambo ebele mais malheureusement Nzambe peut-être a permettre te toyeba makambo wana siko oyo elekaki peut-être Nzambe a permettre te mais nga namonaki Yesu namonaki ye vraiment na mbanza Congo namonaki ye Nzambe abinanga kuwana eza mbanza Congo nde nakendaki komona ke na prison wana yango kana na expliquer na yebisa bino tokabwana te ba oyo nyonso bozoyeba ke Yesu Masiya aza Seigneur pe sauveur ya bomoi na yo nga mama Deline aza na bino elongo nga na bino toza elongo toza bana Nzambe toza nzela moko pona temps oyo tokomi ekomi mutu na papa na ye mutu na Nzambe na ye ekomi bongo do batu na Nzambe na bango banzambe baza ebele na mokili oyo batu na Nzambe na bango nga batu oyo bazobaki Yesu Masiya aza Nzambe akufaki na ekulusu mpona bango nga naza na bino elongo nde Nzambe alobi na nga bongo do tokabwana te bato nyonso oyo bandimaka Saint-Esprit Yesu Masiya abaki na kei na otitenga papa atinda bino molimo na ye mosantu azala na bino akofala na bino akorevele bino bachose caché bato oyo bondimaka Saint-Esprit naza na bino elongo toza elongo tozotambola elongo donc par rapport eza kaka par rapport ke bato mosusu neti biso ba oyo toza na ba révélation mosusu oyo tomoni oyo Nzambe atalisi biso oyo atalisi bato mosusu te elingi eloba te ke bato wana lokwa Nzambe atalisi ba révélation wana bawa atalisi bango ba révélation wana te ke baza ya Nzambe te baza kaka ya Nzambe ndeti nga révélation si fumuki mbangu Nzambe atalisaki nga ki fumuki mbangu aza nani ozomona nga nazondima fumuki mbangu na ndenge oyo naza na révélation mpona ye naza na révélation mpona papa Simoki Mbangu donc eza na bato mosusu oyo baza na révélation wana te mpona papa Simoki Mbangu elingi eloba te ke baza bana Nzambe te elingi eloba bongo te ke bango lokola baza na révélation si papa Simoki Mbangu te nde baza bana Nzambe te eza bongo te donc so tobi tokende na bamakambo wana tokokabwana so tolobi tokende na makambo wana tokokabwana sikoyo tolingi kokabwana te tolingi kokabwana Nzambe alingi te biso tokabwana Nzambe alingi te biso tokabwana donc elingi eloba nga mama Deline nakoki kobondela na nga esika moko na moto oyo azondima Yesu Masiya azalaki Seigneur pe sauveur Yesu Masiya aza Seigneur pe sauveur nga mama Deline nakobondela na esika moko po aza na nzela azondima Yesu Masiya azalaki Seigneur pe sauveur nakobonda esika mona moto azondima Saint-Esprit que Saint-Esprit azali asalaka kati na biso na obondela esika moko na ye nakobondela esika mona moto azondima fumuki mbangu nakobondela esika mona ye na mutu pe oyo atakuta aza na révélation te si papa Simoki Mbangu asoka aza na révélation si ye te eza nango problème te eza kala biso tokomi na révélation mutu pe oyo azobaki Yesu Masiya azalaki mundele mama Deline Yesu Masiya azali mundele azali mutu mwindu te problème te l'essentiel ondimaka ye so ozondima ye nga na obondela na yo ata oyo toboyi no kondimaki azalaki mutu mwindu eza problème te oyo kokabola biso nga na kobondela na yo ensemble po na yebi ke oza na o na nzela ozomona sikoyo biso ba oyo toza na révélation oyo Nzambe aorevele biso Nzambe apambola sere na biso Debora sere Debora apesaki message mo makasi alobaki lo moka motuya alobi biso bato oyo toza na révélation tozoyeba
ki nani penda o Yesu Masiya azalaki biso wana tokomi na esengo moko kati na biso. Nzambe azomema biso na badimension moko boye, azomema biso na badimension moko boye. Se Deborah alobai mamo makasi olanda ye message wana te ezali omwa message ya mama Deborah natiaki on ana Deline télévision aexplikaki donc makambo wana ndeti nga kutu nayokaki yango kaka nde bato bazoloba, nayoki mama Deborah lobi, nayoki bato balobi lobi nga mpe papa ba révélation nazala na ndimi nandimaki sans que Nzambe aloba na nga ke makambo elekai na mbanza Kongo. Nandimaki na nga tala Nzambe amemaki nga sikoyo le date wana onayebisi bino aka na septembre nauti kovivre na Yesu Masiya na kati ya prison. Nagumelaki makasi bazwi bango premier tour bake na bango ti na zeli wana bazongi to continue lisolo po lisolo ezaki tellement makasi nazalaki na posa na ye bango nyonso natika te nde nazelaki. Deuxième fois tu baye bazwi bango bakei nga natikali ka wana nde bazongi. Troisième fois le bazwi bango bakei nde nazeli na moni bazowumya nga bina zonga na nga wana nga si place naza awa naza kofuka makande na fuka makibongo esali ke nakomi ndeti paralysé nde esika na kobima na ke ko région de misu na nga esika kendaki na mbanza Kongo na ne wana leka na l'an 0 na avant l'an 0 na ebite soki esuka na l'an nini wana bato boa mayele bokomelanga bo esuka na l'an nini no na l'an nini oyo avant to banda l'an 1 l'an 0 nde Yesu Masiya ali akufi tokomi na l'an 0 siko avant akufa ezaki l'an nini 800 ans Nzambe makambo mpasi bo expliquer ata biso bato bosa théologie bo expliquer ata biso to comprendre ata mondambo eza quand même bien toyeba pe tandeti nga nazoyebaki Nzambe azongisi nga na lan wana siko nazoyeba te lan nini wana o Yesu azongisi o Nzambe azongisi nga na lan wana o Yesu Masiya azalaki na prison bandeko nanga na Bible elobi biso te sika nini batiaki Yesu Masiya na prison mais nga na moni na Yesu azalaki na prison vraiment babona Deline télévision bo sipote po makambo ekomokoma mikuwa ekomokoma pe abukuta mikuwa doki Nzambe asunga bino bamino elongwa te pokobukuta mikuwa eza facile te ekobuka mino doki Nzambe asunga bamino ekoba ndeko moka ebisenga bi mama Deline nazomona ndeti ok na biso bamona mikuwa pe atobukuta pe mikuwa bite pesa biso siko non pe to meli bamiliki bapoto pesa biso pe nanu na misunu elemba na koke na biso na misunu eza na mikuwa te po ete risque bato babuka na mikuwa baminu kobuka na mino engelo wake bato badésabonné na Deline télévision en tout cas Nzambe asunga biso vraiment eza na makambo mosusu nde tozalaka boye so boti bebe na yo opese mbamo te biloko makasi te opese biloko moko ya pete eza te ke po olingi bebe wana te olingi tellement makasi yango ozopese no bamiliki babiloko moko doki ya pete ti oya kokoma kopesi bapoto babiloko moko ya bongo. Allez, après omonaki te eloko nyonso nga na kokolia mwana oyo pa kokolia mwana le akoma na 7 mois aza mwana oyo na 7 mois mwana kolia eloko nyonso oyo ozolia pesa ye moko asoso ta omona pe mwana opone yo pe alongoli misuni penda atiki ye moko pe abwaki moko ozomona donc eza bongo tila azokokisa 2 ans pesa ye pena mutu a Thompson pe akolia mpe kitoko ekangami pe na mongongo te donc eza ndenge wana donc biso na Deline télévision bato bazozalaka bo bébé so bozalaka bo bébé to comprendre yango na ba commentaire na bino en tout cas na Deline télévision ba bébé boza te na omona bino te ba ya moko mais problème te ba kola mbango to ya na makambo to buku tape mikuwa ekomi temps penda ya vérité o eza caché fo ebima eza ya vérité temps o eza ya vérité cachée il faut ebima
yango bomoni na yebisi bino makambo oyo. En tout cas nzambe azala na bino malgré eza facilité bana bane bakotisa biso makambo o bakotisa biso o toyebi bakotisa biso mais tokoma siko na ba révélation nzambe akomi ko révéler biso makambo yango ka mais ezalaki na façon mosusu eza facilité bato nyonso bandima mbala moko mais malembe eloko nga na sengi bisali video oyo Saint-Esprit asososa moko na moko emema bokabwani te kati na biso tokabwana te nga muntu nyonso azondima Yesu Masiya comme Seigneur pe Sauveur ndenge nzamba otoloba soko ozondima Yesu Masiya comme Seigneur pe Sauveur nga na toza ensemble nga na toza elongo ozondima Saint-Esprit nga na toza elongo toza nga na elongo ozomona siko eza sikoyo Saint-Esprit omoni nzambe na kosala video na expliquer nani aza nzamba Puntulendo ndenge nini na koyeba nzamba Puntulendo nga makambo wana nyonso ezaka a partir ba 2020 oyo a partir ba 2020 donc à partir de 2018 nde nakoma kofungwa mwa muke na ba makambo fumuki mbangu na ba 2018 makambo batata simuki mbangu nde nakoma kofungwa manango to koma na 2020 nde na bandi kofungwa mwa muke na nzamba Puntulendo na yaki koyeba na 2020 kana suka to na début ya 2021 nde na koyeba ke nzambo nga na sambela keza nzamba Puntulendo ozomona donc na kobetela bino nde nini na yaki koyeba ke nzambe o nga na sambela keza nzamba Puntulendo nde nya se présenter kati pa na ngake aza nzamba Puntulendo na ba na obeton kaming te donc ozomona donc eloko tokoki kosala biso bana nzambe tozalaka na mabondeli makasi et puis totambola na via kobanga nzambe via sanctification yango nde eleki nyonso kati na mokili oyo via sanctification eleki nyonso kati na mokili oyo connaissance soko olingo koma na connaissance vraiment ezala na connaissance na ndenge o Saint-Esprit azomemela yo kokomaka na connaissance te poka kolandi bilandalanda po connaissance o bato ebele tozoluka oyoyo bato mosusu baobunga nzela yango le nyonso nalobaka soki kaka ozolandaka eloko mo babi Yesu Masiya azalaka te Bible eza eloko mo bafabrika kaka Yesu Masiya azalaki te yo mwana nzambe keba ozobunga kobunga ya mutu eza yango wana ozobunga nzambe aza nzambe le Dieu créateur oyo tobengi nzambe to wana kuna ina kota na makambo susu leke na kota na makambo susu tosuka wana do nzambe aza na kombo na ye Yesu Masiya mwana nzambe aso obengi mwana nzambe eza Yesu Masiya aza na kombo na ye o toyebi nga na yebi ke Yesu fumu Yesu ye wana ozomona Saint-Esprit aza pe na kombo na ye Saint-Esprit pe aza na kombo na ye donc yo ozoloba Saint-Esprit loba Saint-Esprit yo oyebi Saint-Esprit na kombo na ye oyebi Saint-Esprit na kombo na ye eza gloire à Dieu eza problème te mais tokabwana te oyo alobi ke boye na mutu abengi Saint-Esprit na kombo na ye na mutu oyo abengi ne kaka Saint-Esprit bazaka mutu moko nga na bane na yebaki te Saint-Esprit aza na kombo mame maboko bukuta mikolo nzamba prepare mitema bana na ye soki te eza passe na Deline télévision ou eza passe donc Saint-Esprit ana kombo na ye donc nga oyo na ye kokoma na connaissance ya kombo ya Saint-Esprit kala mingi te menge loba te lokwa nga na yebi Saint-Esprit na kombo na ye lokwa na yebi Saint-Esprit na kombo na ye na mutu oyo ayebi Saint-Esprit na kombo nete aza nzambe te nga banda 2000 na lobaka Saint-Esprit molimo santu Saint-Esprit molimo santu nzamba azalaki na nga na lobaka komba nzamba Puntulendo te nzamba azalaki na nga ozomona so lelo na komi koloba komba nzamba Puntulendo po
na comprendre à se présenter que pa nanga ndenga se présenter qui pas Abraham à se présenter pas Jacob tina bana Israël à se présenter qui l'air à se présenter pas nanga ndena ko comprendre ye en tout cas na tiki bino nzambe azana moko na moko nzambe azana bino na osatu video mwa mukie kakawa te na tika awa nzambe azana bino merci kimia na kombo na Yesu Masiya ezana moko na moko amen.